Bonjour, na balandia malamu TV nyonso. Na pise binombote na kombo na Yesu Kristo Masia esika bozali. Tika ete nzambe tata amona bino, a bakisela bino ebele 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 na kombo na Yesu Kristo Masia. Vraiment na pesi ba nouvelle abonné mbote, ba inoso bo emaka bo partageaka. Tika ite nzambe tata amona bino. Vraiment na lingaka bino mingi na kombo na Yesu Kristo tata. Nzambe tata nde mokonzi. Vraiment yambo ya kobanda emission na biso. Tobonde la kaliboso pote nzambe tata mokonzi. Pote nzambe pesa biso nzela san nzambe toko longa eloko te. Nzambe papa na pesi yo merci parce que zan nzambe moyenge beno batela kibiso kobanda tongo tina tango nzambe na mawa. To batela maki na makasi na biso teme na makasi na yo nzambe na mawa. Ozalaki na kati na biso. Obundeli biso bitumba ya butu pe moi. Obundeli biso bitumba o misu na biso emona kateme yo zomo na nzambe na ngai. Yango na pesi yo merci parce que yo zan nzambe. Kolo kumba manayo. Papa tozali batuka kati na masumu to sengi bolimbi si nzambe limbi sa biso. Tobeli makila na yo ekouvri biso nanga na balandia malamu TV. Kor na mesprit na kombo na Yesu Kristo Masia. Saint Esprit. Yende a guide biso apesa biso mayele parce que sans Saint Esprit to komona elo kote yo lobaki yo kei me otiki biso ba ofelin te otiki biso bana etikete me otiki biso molimo santo yenda za kati na biso nda zo laksa biso nzela yango na tango to beli molimo santo aza la kati na biso pote yenda mona ka batu nyonso ya bambe ya mona ka infiltre nyonso ya mona ka nyonso ezo sala ma mabe ya zo mona yango yango to beli eza na kati na biso ne bandeli ya emission pe na suka emission Saint Esprit pia zana kati na biso papa toke kozwa autorité na kombo na yo to bandi ko kende ko telemela nyonso eza ayo te misala nyonso ya mabe na tango to zo kende ko frappe ngo dans l'avènement et to zali ko détruire ngo ko tinda ngo bisika bikaoka na kombo na Yesu Kristo papa règne en série règne abondama parce que zanzambe yo nde molobeli ya bana touche mitema ya bana na yo bimisa bana na distraction parce que yo zanzambe kanga mato ya bana na yo esika na makambo ya buzoba kanga miswa bana na yo esika makambo kamboeza volonté na yo te seigneur to beleli opoyo nde kolo bato osali mutu na lolenge na onzambe bimisa bana na distraction bimisa bana esika bakangami na buzoba père na beleli parce que onzambe zwa lokumu zwa ke poto bongi na masan joli merci père de gloire amen amen mo bien aimé san nzambe eza vraiment compliqué yambo ya kobanda ka nyonso esengeli tokumisa ka penza nzambe pote nzambe tata mokonzi tozana life na biso na 20h45 a tout à l'heure to kota na life toza pena li solo penza ya makasi Losako na bayanga nyonso. Vema na linga abino mingi na kombo na Yesu Kristo Masia. Wana toke yuko pesa mbotama elamo ekei na Canada mosika na mama mapasa mama Esperance na Montréal mama mapasa umela mama ya bana ebele e mama ya bakoko ebele mama nangai mama mapasa mama Esperance umela alleluia alleluia esiko zali nzambe tata amona yo vraiment feti malamu na bakoko malamu otindeli ngai pe gato nangai na kombo na Yesu Kristo Masia. Voilà mes bien-aimés dans le Seigneur Barido oyeza na sima mokongo ya liboso nanga ezali lolenge nyonso tolekisaka biloko tolekisaka na kat nesika oyo Barido ezali mes bien-aimés dans le Seigneur. Voilà naza na ba l'huile ezali bongisa loposo et vix na biso ezali pona ba douleur ndekolange sengilo sa ila rapé ba vix esa la ka bien wana to ana poudre na biso so poudre bo peto bwanzo to poudre o eza kitoko eza na couleur nyonso penza vraiment esa ka bien yango na tie sans filtre yango na tie esa la ka bien o mélange au moins mouki na poudre pembe nde ekosala bien makasi balobi sala ndimbu dia ndimbu ozo lia eza ya yo ozo bomba eza ya yo tende konanga ba olela ona ona pete soki nzamba pesi yo journal lelo c'est à dire sepela lia mela lata lobi toleka eyebini kaka nzambe yango na ndeko nanga bimati sitasyo ya kisangala elekate maboko makasi elekate mama na kati ya poto lelaka mama kubuka mama singelo bimati sitasyo ya kubuka eza malamu te wana tozali kolekisa
ba fantaisie na biso voilà ba fantaisie yango yo o eza ya moko moko ndeko na nga benga biso awa kaka na masolo ya bien des os sala bien soko yu kozwa photo ya capture te o bengi ngai o eza binzembele ba ba serso eza na ba midele mwa mingi ezo tala kaka yo mama bima na citation ya kubuka kubuka eza malamu te soko yokanga fota capture te parce que awa eza vraiment pe après sima naza na émission na kindaka penza mbangu na ndenge ya kosakana te pour naza na ta ya ko perdre te voilà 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 benga ngai oladi ngai na whatsapp ko sala bien ndeko na ngai mama bongisa nyonso mama za kakale na nyonso mama za kanchanga nchanga te mama za la mvuandi mvuandi te mama esengeli omi bonga mapenza ah mama bakoyi ba valeur na yo na elateli na yo hein bakoyi ba valeur na yo pe na elobeli na yo ndezo sala bien makasi olati moins cher mais yo bongi yo bimi kitoko yo bimi classe bima na citation ya babilo ke zangi pamba tina tina ba kosa kosa batu lelo batu bazangi ba lupangu na kishasa lelo batu ba sali ba mbula ebele na poto même ata terrain na maluku azoko ka kosomba te likolo ya convertise likolo ya Zoba, vraiment, ils ont ça la kito côté maman yébé la na katna 100 euros na yo ou koué bako la ta kito côté ba ouest africain. Ba yébi na ba ou makama minene minene te soki ba ndenge nini. Kaka biso tala e bakataka ba saki ba nini. Me lobi saki wana e sa na ou yo pe lote. Mama, telema zala na ma yele e ko sa la biye ma kasi. Na ba nsele, kuna ba zote ka ba ntele, ba terre na ba maluku, ba terre zali, bongi saka pe na gishase, e ko zala malamu mingi, kutika la kate, o bilamba, bilamba, wana mambakala. Bilamba lata, lata na lo lenge o koke na poche na yo. Yo mogo mamozo zwa 3000 euro ne lamba, bongo bana. 3000 euro na saki. Oyo, asye, mama pasa yango, lo baki na ngake, na lakisaki eloka lito ite yango. Eza asye. Voilà voilà eza acier oyo pe eza acier ya kitoko franchement balata kaka voilà ba bracelet yango na lati na jaune nango o pe koli o pe na lati yango na oto lekisa babi mama bwa kama na fantaisie mama bwa kama na kitambala ko sala bien kitambala boye mama eh mama cesse ozoza o éviter pi ya perique o batami mama oké okay, nango partout pi eza lokumu ya mama zairoise eza lokumu ya mama congolaise takande na bwa ki mutu nanga bo lokwa mama cesse ah mama esengeli o yeba olati moins cher mobimi takande na bwa kami o oh, kokwa mama cesse Yé! Babenga ka babi salandi mbudia ndimbo ozola teza yo ba mama za yozi bazao wapi? Ya mama congolaise voilà ya ngoyo. Tozo bele la mama sengelo yé ba tombola bendele ya lokumu ya ba koko na biso. Vraiment ba koko na biso balataka kitoko mama. Est-ce que balataka ya nani yo? Tin! Bebe la mama kambuana te. Simple comme bonjour. Mais balata ki makasi. Mais tala envoûte. Mais yeli batu. O fo lata kaka fo boye. O fo zala kaka boye. Yo lata kaka ba kombo a batu. Bo mongoni ba lata kombo na yo. Sala kape kombo yo mongoti. Ba kombo a batu. Yangu e zangi siyo mwoso mbata lo pango ezate. Mwoza atana vwatika kitoko ezate. Kali kola ba kombo a batu. Ba kombo a batu yangu bazo bonga na ba. Mwe mama. Kombo yo na banana yo. Kobonga mukolo nini. Vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Madame TV number one. Benga biso na masola bien. Oeza. Sentire, eh? Sentire eza bien. Benga biso a ka na masolo ya bien. Nde sa bien. Ambiance, eh? Ambiance leka ande bwe. Wato leka. Voilà. Benga benge kusala bien. Mama bwa kamatali papa. O koti na mbwe. O bwa kamye. Simple, eh? Mana sa awa 100 euro lati pe ongali kitoko mi pesa vale ka ba kombo ba te tika mama ba kombo o bilamba ba kombo kombo a kingandi kombo na sa bongana ye yo bando ya poto ata terre osombate quel soni mama
papa, so na de, nous avons fait pour tout. Bima la citation wana de konangai, kende ko soma lopang, na kishasa na bantele, kuna bantele, bazo teka, na maluku bazo teka, partout soko kokino wana ba vilite, pona ba matete, ba lemba, kuna tout sa mapang, ekoye moutouye. Ha, so monite possibilité yango ekomi kende maluku kende ba matadiki bala kuna ba ipen bazoteka ba mapangwe yo vandela ka ba kombwa batu okotonga kan okobongisa kan boni soni ya bwe tala ba wesa afike ba ke na mboka na bango ba bonga pe bino kaka ba kombo na poudre ya kombo onga tie poudre zanga kombo ya simple comme bonjour mais tala ndenge na bongi est-ce que yo ba oza kombo nde na lati bo kombo eza wapi kombo eza te mais na za simple comme bonjour porte ce que son oké na kokota mama bima pe na station na elami limo mabe esengelo pikula ka yo lika kombo kaka po bonga foza ka na kombo ah soza mato ya koyoka oyoki bisoza ba sakolito leka voilà ça qui est portefeuille oyo ezali en tout cas ba benga ka benga biso ka na masolo ya bien des o sala bien balata kaka bangala kaka mama bima na station ba kombo lata kana nuko misala pe kombo na oyomo ka ulata ba kombo abatu voilà ba sac au sac ya jour au jour ezaya cuir bien travaillé etikali mwandambo ya na couleur marron et kende penza etikali pe mwandambo obimi na ba disno ko sala ba course na yo bilo no sotie na kati et sala bien voilà to kote na maputa na biso voilà libaya o ezali tande ngeza kitoko e ya maputa mibale bala taka ulati moko moko kangi na mutu mama obwa kami na sandali bo mafoi ba ocha msala harmonie harmonie tala obwa kami na sandali bo o ekeye wo mama esengile ba ko bwa kama iko sala bien makasi o ezali numero 38 sandali eza kitoko voilà benga bisoka awa na masolo ya bien dezo sala bien o eza ba monde popo ya kolata liputa moko e moko okangina mutu vraiment esaka kitoko e vande suki mwa mukuse likola basin e vanda kitoko na nzote ya ba monde popo vraiment ba benga ka moko okangi na lokola boye mwana mama habi liang la taka bien voilà eza ba mode popo ba blouse kitoko eza na maputa maputa mibale moko okangi na mutu obua kami maputa mibale toujours beta boy edimina perique edimina pi a perique edimina ba dépense ya okanga ba suki tango so tiebo kangi no kangati na zabo na kangi na ka balabala na se mais na tiebo e partout sika no so na okendi Naza bien fait na okota partout. Oh, eza robe. Roba kitoko ba mama. Babi sa ndimbu di ndimbu mama esengi lo lata. Eza robe. Robe pende kititi na se penza. Basala ngo bien ta. Eza robe. Benga biso na masolo ya bien nde ezo sala bien. Merci beaucoup na bayanga nyonso famille Lombi na Maela. Pardon. Famille Lombi na Mayela esika bozali tika ite nzambe tata amona bino abaksela bino ebele bayanga nyonso na pesi bino mbote famille nanga nyonso ezala kote ya papa nanga e kote ya mama nanga bino nyonso na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo Masia vraiment Yambu ya koleka na wenze ya kingasani, yambu ya koleka na wenze ya matete. Malamu TV number one, na yaka pambate, na yaka toujours na mbela. Soki na no sabona na chaîne ote mama papa, esengeli o sabone nde kunangai awa eza réveil spirituel. Pote yo rataka masolo na bisote, pote yo rataka pe biloko to kotsa kate, nouvote soke koti yo yebaka mbala moko. Soki par hasard okute na chaîne nanga na YouTube, sabone po bosa na te, wana omone banda kolela yo
tango nyonso babi babenga kaka benga biso kaka na masolo ya bien nde ezosala bien makasi. Voilà mes bien-aimés dans le Seigneur, na mokili tambola malamu, na mokili za na kati na bokebi, na mokili nde kunangai mutu oyo azalaka ingrate oyo andimaka bolamu basalelaka ete seke nde kunangai ezala na bakamarade, ezala na kati na famille, ezala ou partout kokutana na société esengeli ozwa prise de conscience autour na état d'âme ya mutu wana kati na ye ezanini, parce que mutu andima mutu te carrément aza mutu mabe pote nzambe na biso azali mokonzi, nzambe na biso azali très reconnaissant na mokilo. Alors so komunika mutu andimaka mutu te akelaka bato ba problème c'est que yebake mutu wana aza malamu te, eza kaka des choses soit aza mvute soit ye moko penza aza suka na kadi ya mpemba na ndenge ya kosaka na te. Eza ndeko mama abengi ngai na kati na mboka na Canada. Canada et Indi na ndenga kosakana te mama mapasa mama experience est bonne fête na oli susu Indi na kati kosakana te na kati na Canada. Eza ndeko mama abenyinga na kati na Canada, ndeko mama azali congolaise, mama penza ya congolaise ba mama penza ya longonia ya Kishasa na ndenga kosakana te. Ndeko mama azali akufela mobali aza yaya nanga penza ya mukolo. Ndeko mama aza na bana 6. Ndeko mama za na bana 6, aza mwasi moko azalaki mwasi penza ya osakana te na kati na Kishasa, azaki marié na mobali ya malonga batata penza oya sango. Ndeko mama a boko libala na ye penza kitoko, azalaki penza na libala penza ya kosakana te kolongwa na ye alongwe Kishasa par rapport à mobali na ndenga kufi, nde citation vraiment e simbika penza te nde akenda ki kovanda na Canada. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et le koline comme elle ndeko mama, ndeko mama azali mwana ya katikati ya koza la troisième ou 5 ou 4e na libota na ye. Et ndeko mama oyo aza penza mwasi ki toko kota la te. Et ndeko mama oyo ayebaki kozwa charge ya ba ndeko na ye presque nyonso. Naba yaya na ye, naba leki, yende ndeko mama oyo azaki kozwa charge ya ba ndeko na ye. Vraiment abokoli ba ndeko na ye malamu, ba yaya na ye, ba leki na ye, pote mama na bango akufaki. Mama na bango akufa atika ki ba leki bana mikie, atika ki pe ye moko mwana mukie, me mama oyo aza vraiment courageuse. Aye bati ko boko la baleki na ye, aye bati ko zwa libala ya malamu, baleki na ye nyonso baleki na ndaku na ye, bayaya na ye nyonso baleki na ndaku na ye, atangisi, alesi, vraiment eza pasi na mawa. Bande ko na ngai na kati na libota na kati na famille, esengeli e place yo ke ko balela, ezala ndeko ya mobali, ezala ndeko ya mwasi, ye bape ko edike bana na yo malamu. Pote lobi to yebite, mokili eza na ba surprise na ndenge ebele. Surtout ba mabala oye Afrique, ekoti ko se retrouve lobi mobali na yo akufi, e ba botoli yo biloko nyonso, ozongi na fami, biyo ke kuvanda pa kamarade, biyo ke kuvanda pa muninga, vraiment bandeko, yeba ko boko la malamu, yeba pe ko tali sa bana malamu, ete sika obo ke iko vanda, ete ba pesi bino mai ya komela, bana ba yeba ko luba merci. Yo moko pe mama, oyeba ko luba merci, pote batu wana ba ede yo, eko za la malamu mingi, me mutu ya zo ede yo, yo lindi ko longo la yebo moto, bana na oba zana edikasyon te, oye na kata place ya batu yeko krele batu ba problem, vraiment ezopé ça pas cinéma wa ndeko mama leki na ya mwasi ya suka mama na bango atikela ye yende aboko li mwana oyo leki na ye wana abalaki aboti bana 5 na mobali oyo abalaki leki na ye wana mobali na ye akufi mobali na ye tanga akufi. Vraiment, bande kwa famille ya mobali ndenge zalaka en Afrique, ba comportement ba famille ya mobali, oye zalaka penza bazanga mawa, famille ya mibali, bazanga na bango mawa, misusu bazalaka bien,
mais misusu bazaka penda catégorique bazanga mawa babimisa mwana mwasio yo bazwa biloko nyonso na banzungwe na basani na ba mapape na ba pinjamae nyonso ba mema batika ndiko mwasi oyo maboko na makolo mebene medale seigneur yaya na yo azo pesa bisolo oza na Canada wana ya na ya zalaki na Kishasa yaya na ye oyo ayebaki kozwa leki na ya moniki mwana mama nanga na kotika mwana mama langa te esenge nazo mwana mama langaye ndazwa ki mwana mama na ye atie na ndako tusaitu andi ko vanda tu mama azo pesa litsolo za na via kitoko ndeko mama za na via kitoko za na loponga kitoko poza ki mwasi ya mobali ya ma, ya papa mobali naza ki papa ya malonga na Kishasa yaya oyo shoki wana yaya oyo asaki ba demarche visa na ye bimi ndeko yaya aye Canada atikeli kotika leki na ye na ndako na bana na ye paske ndeko mama tangu mibali mobali papa azalaki ndeko papa ayebaki kotika tinda bana na ye presque na kish, na poto misatu nde batika laki na na Kishasa nde sima o batika laki na Kishasa batika sikona mama leki na bango ewolo mama leki oyo benda bika na bana ya grand sœur bana mama leki oyo na ndako abatu vraiment bana baina désordre bana ko pasola bakiti bana ko buka banzungu bana ko panda ba télé bana ko suba na bakiti bana comportement énorme insupportable na ndinga osakana te ba pesa bana na conseil mama leki a vibani ba lo baboye mama leki longi baluki alingi ba pesa conseil te na bana na ye ba lo bate bana ba sumba na bangona ba kiti bana ba pasona na ba kiti bana ba baby sa nyonso vraiment pasi bana oyo ba koyana ba nzunga minene ndako eza ndako abato ba kama mi civilisé balia na midi balia na mesa bana vi penda lo kwa muto a niki to vandi ana poto bano baina mentalité mususu na kata ndako abatu na sima ya ya bisansa ya na bango tangu ya na bango azalaki makambo ane salama kite bakozo banzunga minene ya loso ba yeko mami kalikola table balongola te sabotage lokula ndaka mabata vema bana bazoko kalisusu te oyo mususu kutya mobali ya mwana ndako akokite akilongwe akikuvana na famia tata na bango abike awa na kukate, ba na ngope miyibi, ko pike pike, vraiment epesi, pasi na mawa. Vous connaîtrez la vérité, mes bien-aimés, et la vérité vous affranchira. Na katina libota, ndeko na ngai ezana batu, bobota mina ba semence. Ozo mwana mwana mama na yo, mwana tata na yo, leki ya mukie, oyo kotuko ndimate, leki wana kwa kosi prendre bino lobi. Ya mwana katina libota nde bobota mi, bana ya mama tata, cousin ou cousine, esengeli ko bonde la kalibanda pekati. Eloko ya katyo ya mabe sala kabatu pasi, esengeli vraiment mutu nyonso, koyeba likambo yo ekozala malamu mingi. Bana bapesi rapport pa mama na bango. Mama leki na yo mwa ete. Tala leki no makamba zo sala. Tu sabu ina bwa tuke ba iko pesa ya kanda ya lobi. Nda kuna tiki nda kuka kaboye. Ka sikoyo, nini woko panzira nga nda kuboye. Tu sa etu, boni kambute leki nanga. Luko na monike, yo na bana, yoko mwana mama nanga. Na yebi plas na tia yote, na zo zwila o siko nda kwa ufute la. Yo na bana na yo, boke na nda ufute la. Bana nga pe batika la, tranquille et tumbaye lekine o alingite abambi kotambwa na famille mobimba yaya bengani nga ndako yaya bengani nga ndako bana ebazo kosela nga makamo bana boye na boye tout ça et tout ba yaya msusu ba kuzini msusu ba bengi ya ser tout ça ko sa boete tout ça tout ça boma moto seratiki leki wana mwayete bana na ye bana na ye kuchacha cha bana nga ni misapi kuyiba na balabala ba comportement moko bizarre énorme na ndenge ya kosakana te vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira mes bien-aimés dans le Seigneur mama papa zo bokula bana na yo ndenge nini pourquoi lingi reproche na bana na yo te ndeko nanga soko moni mutu nyoso na vie alinga ka reproche na bana na ete balingi bana na bazo tambola mabe bazo orienter yo ndeko bana no bazo tambola mabe mama bongisa comportement bana mama wana telemi afuna nani akangi motema li akangi bino ba kanda
bon vérifier ta dame na bien à cause à malam de deux choses soit à envoûter soit à andoke parce que mon bot union sort moi na zakam ya yota mazan na kata libon soka bimi libanda koma ka mwana mutu nyonso soki alinga kata pe balabala mutu pa ko tiko pekisa ye ko sala boete olingo sa pe lokoma be mutu akopesa akopekisa yo mama ou tata olingi ba reprocher mwana na yo te ete bala no bazana bizayi mabe ba no bazana malamu te franchement c'est la sorcellerie de haut niveau mes bien-aimés dans le Seigneur ce n'est pas normal. Comment c'est possible ba no ba yekat na batu ko panja biloko ndaka batu ba TV ba sani biloko nyoso ba kiti bana ya 14 bazo suba na ba canapé siko ba bokola la ndenge nini na tongo boko sukula canapé bien boko sala ndenge nini ndako ekomi sola masuba ndako ekomi bizarre ndako nyoso e baby batu ya quartier ba komi koloba eh mama o yazaki mama mundele tela ndako mama o ndenge baby vraiment mokilo eza na makambu nani amemisi masoyo leki na ye propre o ya bokola ki est-ce que mama o tanga zaiko bokola leki na ye ayebaki ke leki azana semasi ya modela boy ayebaki leki akoya ko manke boy vraiment ezo pesa passe na kati ya mabota vraiment eza passe na mawa et bien mais sokozo luka nzambe te bon moi ne kozala compliqué tika motema mabe na kati ya libota parce que moto na kati ya libota nzambe apesi moto na étoile na ina ndenge na ye et liko ba teke na kati ya libota na bino soki mutu moko azui ou deux personnes azui yo zui te kanda na eko e comme pas bato ba zui non. Tout simplement poser caprice de conscience. Tout nanzambe lo banzambe ndeni ndeko nanga zui nga na zuite. Ndeni ndeko bana ndeko nanga bazobonga nga na obonga te. Dieu est juste et fidèle. Nzamba kolakisa yo akopesa obi bundeli. Mais soki yo komi kotia bakanda yango ezomi makindoki yango bozoke ndeko zoba kisi yango bozobo mabatu ole mtusu yo moko za ndoki osabana obongu. Bana ba obonga te. Yo mo sita somo bulu. Luka nzambe. Omuna te. Yo moko oyeba okay ni kuna jipi na butu kuna yao ya olugula batu ba problem fuma se komplike osali sakaba nani ndeko nanga tamo zo mono zo sali sabat batu bazo ndima yote batu bazo linga yote batu bazo ignore yo ndeko nanga bonde la kota mabonde leko za malamu mi komo nango black te paske makambo batu bakoti na sama bele likola makambo yo mama oyo epesi pasi ba leki na bana na yesu kubalupi ah me mama le ki pe boye mwa ete. Ah, yon nda kuna bise kwe misalite. Nda kuna bise bana ba tombo ki. Yo ka mama le ki abandi. Bino pe bo kumisaka ko kumisaka. Ndaku. Bata poto ba mwana ba zoto nga ndaka ba mfasi be. Betaj. Bino ka ndaku po mama wazana pavion. Ndaku ase. Yo ka le ki na yema ka mazolo ba. Bata poto ba tonga ka betaj. Ba ndaku na ba zoto nga ba na poto ba otonga. Bino ka ndaku ase. Nebo kumisela ka batu ndaku. Vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira mes bien-aimés. Mungu na soka koti pembe na yo. Tangwa ye mission ya ka liboso po ati antenne. Po a. Donc azwa deja position. Tanga ko zwa position. Soki avandi malam. Nde siko tanga banda ko kalikile masasi kalikile. Masasi tiré ndeko na ngai zala mayele e kuzala malamu mingi bana ya mama na yo esengeli obondela kama kasi po na bango milimo nini za na kati soko mui na kati ya libota bana mama respect zate bitumba na bitumba osalisi bango bandima yo te bazo ignore yo c'est la sorcellerie de haut niveau esengeli ko tele manakati na prière boye bana racine et loko nini sala kandenge wana parce que suivant na kati ya mabota ba famille bele ba baby sa bana ba tia pe ami limo kati na bino entre bino na bino bo beta na mitu na ndenga osana te soki bo yebi biloko te ezo me mapenda dega na ndenga osana te tala nde ko mama oyo mwana mukie oya na ya bokoli mama na ya kufa pona yaya na ye wana za lokola mama na ye metala mwana ya mukie okufeli mubali famille ya mobali kutu babwaki yo na bana babotu bazwi na ba pijama na basani yo oyepa yaya na yo yaya wazo kipe wazo tangisile obana wazo lesa bino boye susu ko boma yaya yango na ndeko na ngai ndeko na yo abali prene prise de conscience parce que ndako esika ke ko bali la yo yebite yena mobali na relation bana ngo yo yebite ndeko na ngaka ka rentre prière kaka prière ndem te ko sunga yo tala ndeko mama oyo abokoli mwana oyo mwana oyo la komiko manke respect mwana wa komiko sala eba konkerense eba parisye wa zote unga bandako etaje bino kabo kubisaka oyoko tia batu mala lezi nakata ndaku na bango
basombe lokote basomba sanite basomba nzungute nyoso ko pasola na ba tele prisma bazo pasola ndako ekomi penza compliqué. Voilà semence ya mungu na mibini mida de Seigneur. Tang bozo na kati na ndako na bana bana ba yoka kate bana soteri ba pasola kabiloko ba sumbaka na basani ba sumbaka na bambeto visitation compliqué ekomi compliqué. Il faut bon mona sikuna miso spirituel bolinga boyeba na kati ya bana wana milimo nini za wana bana mikie baki ne chaka bana ngani misapi bana mikie bazuki ndeko baby sa bana ngani makambe komi ko ya na kati ya ndako bana bazami milimo malamu te esengeli ko luka deliverance liko na bana oyo na kati na prière parce que zana babiloko ebele bak bazo negliger nde yango lobby ezo telema ezo ko boma na ndenga osakana te imagine mwana mukie mwana 14 ans badiko tchadi jaba nanga ni misabi. Soubouluki ni mwana na delivransite. Lobi mwana natanga kende ko kola. Lobi mwana natanga kende ko bala. Esika kende ko bala. Na famiya mwasi na ye. A kende ko bebi sa ba semeki na ye. A kende ko bimapina ba semeki na ye. Paske loko wane bandi ya nakachanda ka mamana ye na tatana ye. Et bien aimé dans le Seigneur, c'est compliqué mes bien-aimés, vraiment épaissi passi na mawa. Li solo ya passi, li solo ya mawa, ingrat au komo na ye soute. Muto ndi makabo lamu ya mutute. Muto azo sayelo obo lamu. Olingi ya kufa. Yotika la. C'est la sorcellerie. C'est bondoki. C'est la mfutema. Eza nini yango. Na mokinyo yo bandeko. Batu ya malamu fuba nyo kwa maka. Muto azo lesa yo. Muto azo pesa yo mai. Azo en charge. Na bana na yo. Fami kuta mobali na omoko ba sunduli bino. Mendeko na yo. Ndeko na nga me matana loba ake fami ya mama. Eza ka fami malamu. Me kebapé na kata famia mama pe famia mbilinga pe zali famia pe mbilinga mbilinga kota mama pe zali famia mama ezala kindoki eza grave na ndenga osana te ndeko na ngai vraiment epesi pasi na mawa yeba ko ndima muto apesi eloko yeba ko senga merci na muto ayambio muto alali so na kata na ndaku na ye ezala wapi eza na ngidinga eza na matadema usoki wapi eza le sika nini eza la zanga bakiti eza la porte ndaku na ye porte kokota na eza na porte te me esika wane eza ndaku na ye po mukolo wane uzange sika nde ya yambio de ye ne kolo ndaku yo fo pesa ye merci sambe merci batela ndeku na ngai ona laeli na lekiseli tongo aibi ko bomba ngai. C'est très important. Moutou a senga ka merci te. Moutou a ndima ka te. Bo pesi eloko azoko ignore. Bo pesi eloko azoko ebute. Bo pesi anga ninyo. Sa ila anga ninyo. Aibo senga merci te. A wanga na abilo onyoso. Fuko tune ta dami yande kona bino wana. Ce n'est pas normal. E bilo kwa nyoso na sime bomba ka milimo mabe. E bomba kaka bondoke. Voilà ndeko mama na Canada azali touche. Na ver comportement ya lekina ya mwasi na biloko azo sala vraiment epesi pasi na mawa mais par la grâce de Dieu nzambe asika kaba na ete ndeko nanga Eli babundisaka ete Eli atikali Eli Joseph babundisaka ete Joseph atikali Eli atikali Joseph parce que batu wana nyoso ba mipona makina bango mokote nzambe nde mutapona bango c'est dit yo bundisaka Eli yo bundisaka yemo konzambe tango bundisaka Joseph bundisaka yemo konzambe na kati na mokili opeto monyango leader gang ya film eh a terre a film akufati mutala ksa nzela akufati yundo zo lukaye masacho zo beta retour e pai na yo mama o esika tika kibana bani batika li malembe na pasi bani azu basunde basalate papa na bango akufi mama o aibi kusinga visa aibi kusala regroupement familial na Canada bakordeye mama o bapese groupement familia, ba nini so batika laki, ba na naye bazo, landa sikoyo, mama na bango. Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. Endeko mama, ndaku na ye mena, azo luka nini nini, abongisa, po atia, ba lokate, yaya ou abandiko boko la bino banda mikie. Ni vera mai, boko pesa yete. Merci Ezako Chola. Merci Olingo sa la concurrence na ye. Olingo kokana na ye. Ozando ke singolo luka deliverance ndekwa boye.
Yonde ko bundisa ka yaya na yo. O bundisa ka leki na yo. O lingi ko tonga yaya na obutu pe moi. O lingi ko tonga leki na obutu pe moi. O zana respect ya fami te. O pesa ka valer na batumi susu. Me na bandeko na yo te. Esengelo luka deliverance ndeko ya boye. O zana malamu te. So ko zana kindoki te. O zana envoûté. Parce que ce n'est pas normal. Même nzambe alobi yango. Mutu aluka ka nzambe. Nzambe sala ka différence. Mutu aluka ka nzambe. Mutu abonde la Nzamba tchaka e mis à part. Yo bonde la kanayote. Yo gomme la masanga. Yo go bina bina. Oke nako luka mobalo tout n'est adam na yete. O sabe la pona mobali na yote. Bana ba mobali na ya koufi. Ba yo go sundu la bana na fami. Fami ezwa charge wana. O pesa fami merci te. O komi go yako bunta sou sou fami. Bana yo ba souba kadikola ambet. Mwana 14 azo souba na ba kit. Na moi ipe en plis. Ça c'est la sorcellerie de haute niveau. C'est pas normal ça. Mais ba corriger moi non azo souba na ba kiti na canapé. Yo mamo boudé. Yo mamo bandi ko silica. Yo bandi ko bokela batu ba jeto. Eh bata poto ba sala yo nini. Nana pek sa ko ya poto te. Nana ambassade de France ezala ka kuna na ville. Kende ko ko ta passe pas. Ya kapé na banana yo. Lo lingi nini ya comportement ya modèle ya boy. Na kati na communauté, na kati na ba famille, ndeko nanga o eza rêve spirituel. Biloko ezo leka na kati ba famille ebele. Fungola miso, esika ozali, ekozala malamu mingi. Bonde la tika ba ndeko na onyoso na maboko na nzambe, ndekozala malamu mingi. Voilà ndeko mama, apesi témoignage, azali desu na ndenga kosakana te. Me par la grâce de Dieu, mama oyo aza, mwa si akufeli mobali, nzambe aza sima ya basi ba kufeli mobali, bana bazangi ba boti, nzambe ebiko sala ko kanisela, mama o na bolamu nyoso ya sala, bana neye bazola na mama na bango na Canada, ndako na bango bazotia, lokatero, ndeko ya mwasie, na bana neye bisuba, ba luke sika, bako kende, voilà mokili. Alors lobili kango sikwe kokuma, bitumba. Okokuta na likamba boende ko nangata ngozote débarrasser na famille, ko débarrasser na bango boete physiquement et spirituellement. Et c'est dire ko landaye parce que batu ya boye bazaka na arme ya mabe na kati na bango. Parce que biloko ba osa ce n'est pas normal. Voilà ndeko nangali solo to yaki nango yango wana. Benga biso na masolo ya bien. A tout à l'heure tozana live fina tsona 20h45. Collier ou na lati ezali, bracelet ou pire na ezali, balata kaka, bilo nyo son a lekisi awa ezali, ababi salandimbo, diandimboe, ozolia ezaya yo, e kenge eleka, confiance eza sou na moutoute, me confiance mingi pa ina nzambe, bonde la mingi nzambe ape sa biso, mayele, partout esika soto zali, pa confiance na moutou, me confiance na nzambe, ndeko nanga zala reconnaissant, zala reconnaissante, moutou ape sio lo kakolia, moutou a yambi yo, moutou a ede yo ba bundisa kayete, parce que tan ozo bundisa yo, ozo tire malédiction katina yo. Voilà soza matou ya koyoka oyoki, so ki ye soyete, te koute na emisyon moussou. Au revoir.